Moïno aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo. Oyo pasi yengo. Moïno aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo. Oyo pasi yengo. Sitondo bandeko balandi ya émission baindo bola muka mbote mbote mboto mabota mabino mbote na bandeko nyonso ya Angola kimia ya balongo ezala na bino mbote na bandeko ya Congo Brazzaville mbote pe na bino nyonso bandeko tokosisa kotanga to bolanda kabiso de partout Nanzela bongo ya net pona mbala yoko lisusu bo sosola kasoko toze na kadre ye to zongeli ngunza na biso ya mokolo na mokolo tulubaki ngunza manoka ba simbi eteni ye na tina kola musa lisusu loposo moindo loposo moindo asali nini loposo moindo aze ya kola muka tambola kakasi tulubaki utamu antango loposo moindo aze ko tambola kotika bongo makanisi na ye soko na ndako soko na chambre kasi moto moindo atamboli muantango na kuzanga Kozala moto penza lolenge longobani yango tina nesongandi la fumukusu kya mzana panda na ngola president ya bangunza pe mokambi ya religion africaine na telemeli yango petina ngunza manoka ngunza ya kimvuka ya bantumwa ya felika ya nengwa midaki ba telemeli pona kososolisa bongo lisusu biso baindo kasi toze ko koba na sije yeto bandaki nango na poso yeleki Trobelaki molimo mo santo Saint-Esprit molimo mo santo eze de fini na balolenge bele bato na bato ba mona katope bako yebelaka molimo mo santo na lolenge na bango basusu bayebi molimo mo santo ndeke pigeon basusu bayebi molimo mo santo colombe basusu bayebi molimo mo santo mai basusu bayebi molimo mo santo Moto basusu baebi molimo mosanto lipata basusu baebi molimo mosanto papa Simon Kiangani basusu baebi molimo mosanto Longia Congo basusu baebi molimo mosanto parler à langue arabra shibara bra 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 basusu baebi molimo mosanto elamba ya pembe kitendi ya pembe basusu baebi Molimo santo, tokosi sako tangate, bato na bato, mokile lali mibu ebele, bato na bato nete ni baze, baze ko kanisa, toko misala makanisi na lolenge na bango. Kasi to bandaki sije ye mposo eleki, ngunza manoka balimbolaki, nini nde molimo mosanto, babaki samaki na seje pindi, ko balisa pete elo, tope bongo class na molimo mosanto kasi na posa na bino mingi bato bandeko ya diaspora bolobi bososola kite to ya lisusu na esika to avancer ngunza manoka basa la retrospective to ba meka kozonga mwa moke na mai malobaki malobamaki bolimbisi na poso yeleki pona kofungula lisusu makanisi ma bino bandeko balandi yango peti na ena tozeli boso na bango ngunza manoka mbote boni pe bino sante matondo mingi ndeko ndombele longona bandeko balandi sante zali kimia kati ni tumba ya lubiko ya baindo tozali kaka kokoba musala po ete fumuki mbangu balobaka ete tango bilenge bako telema nde zali suka ya musala ye fumuki mbangu ayaki kosala nde yango tozali kokoba kaka musala oyo ya lubiko ya baindo Matondo ngunza ndenge tolobi yango na motu ya manaka na biso ya lelo na lisenga ya bandeko basepelaki bo bandela lisusu mwa development ye bosalaki po ndenge tolobi Saint-Esprit utamu antango eze kotungisa makanisi ya bato Saint-Esprit ekomi awa christianisme nde ye na Saint-Esprit
Saint-Esprit est comme l'Islam ndeye na Saint-Esprit. To Islam mazana ya ye, milimo misanto na ye, bouddhisme mazana milimo misanto na ye, christianisme tolo lenge kani. Bo mekapenza nanu kufungola po eze si je moko tolobaki mbalele ki eze mwa monene bo zindo mingi po makanisi ya bato eze ko kangama. Toko kende sika mosusu na ba ndeko na biso ya pevi ya longo komona ba tse indeke, ndeke yango abuwa kisoko nsoyi, abuwa kisoko reonema ye wana molimo mosanto. Toke ina bisika mosusu bato balati soko mvwela ya mpembe ba tse inzete ba tiki mandefu bangonde molimo mosanto. Ekomi kutungisa makanisi ya bato. Lokola bino botelemine leko, lokola bazongi sito bala kisi bato nzela, tokoliki ya epa ina bino, mwen eksplikasyon, bo sembo pe, ekweba kufongo la bato lisusu, memoir bayeba, molimo monsanto Saint-Esprit, eza nini, to aza nani, soko aza moto, soko ntaba, soko ndeke, me molimo monsanto ndeni. Matondo mingi ndeko ndombele matondo na bandeko balandi na banzi ndenge tolobi ete poso eleki tolobela ki molimo monsanto soki bomona ki tokota ki penza mozindo te pamba te ezalaki introduction ndenge lobaki ezali sanza oyo tokolobela mingi molimo monsanto oyo bandeko na biso ba mindele bayelaki biso awa na kati ya mabele na biso ya Felika. Njoka nde yambo ete to koma na christianisme to komeka mwa muke kozonga mwa muke sima. Na kozonga sima to komona ete na ndenge oyo bakoko na biso bayebelaki bonzambe bayebi ete tata mokeli. Donc nzambe oyo akeli likolo na se azali molimo. Lokola nzambe azali molimo oyo eleki milimo nyonso na bokasi pe bongo na nguya. Lokola zali molimo eleki milimo nyonso na bokasi pe na nguya nde tata nzambe de tata mokeli kati na ye nde abimisaki sikoyo milimo abimisi milimo lokola ye azali molimo akobota pe milimo lokola tata mokeli azali molimo ya peto aza molimo ya nguya na banzi so tolobi Saint-Esprit tokolobela mbala moko ye moko tata mokeli de tata mokeli ye nda azali molimo ya peto. Tango tata mokeli ya koyako bota milimo, akobimisa milimo kati na ye. Lokola tata zali peto. Lokola tata zali molimo mosantu. Na banzi milimo wana pe kozala milimo mosantu. Pamba te, baza milimo bauti na kati ya tata mokeli. Nde bongo, tango tata mokeli ya kotinda milimo wana, e ya kokela mokili ya musuni. Ne milimo bakozwa orde ya tata mokili pona koko sala mokili oyo lelo biso na bino tozofanda. Tango bakosala mokili yango bakosala kaka bilamba bakosala elamba oyo kozala ke tango basali nzoto tozwandakisa basali ntete basali nyama basali ndeke basali moto lokola basalaki ba nzoto wana oto tangi ne milimo sikoyo oye sala ki bantoto wana ekozwa ordre pa ya tata mokeli po ete yaka siko kokota na kati ya bantoto wana po ne pesa bantoto wana siko bomoi soki na kolobete tata mokeli kati na ye abimisi milimo eza kaka lokola yo moko tata ndenge oza na kati ya ndako tango faini na kati ya ndako oluka mwasi mpona bobalana bofandi bino mbaye na mwasi na kati ya ndako. Wana tango wana bana bazalite. Tango bo bana kobota, soki bo sali 10 à 20 à 30 ans, bo kwa ko retrouver ke boboti 4 bana, 5 bana. Bana wana bazwi bilongi ya banani. Bilongi ya tata na bilongi ya mama. Bana wana bazo sangisa bilongi ya yo tata na mama. Soki tata ozalaka mabe, mwana pe akobima ndenge yo zalaka. Soki tata ozalaka kitoko, mwana pe akobima ndenge yo zalaka. Donc mwana wana azwi lolenge na yo tata. Donc tango tata mokeli nzamba keli kolona se molimo ya nguya molimo mosantu molimo ya peto tango abimisi bambasi to ba ange na kati na ye nde ba ange ba kozwa lolenge oyo tata mokeli azali donc ba ange pe ba kozala molimo ya nguya ya peto mosantu nde tango ba ange ba koya na tour na bango pona kokokisa kokela mokila musuni tango ba kosala nzete tango ba kosala nyama tango ba kosala nzoto ya mutu
nde ba ange wana ba kozwa ndingi se epe ya tata mokili ba ya katiko ko lataka ba nzoto wana nde to komone te mokili ko koma nzoto wana ko koma na bomoi donc ndete e ba di ko vivre de ndeta zo bimisa mbuma ndenge ba kelele ki nyama azo tambola motope abandi ko loba abandi ko kanisa ndenge to zali awa metango oyo molimo wana ezo ya ko lata nzoto wana ya musuni azo ya ko lata ngo na mission précise. Donc il veut tata mokili a tindié. Le kola molimo wana kola tata mokili a dit créateur. Akobo tapé milimo ya ya créateur. Le kola tata mokili a dit nanguya akobo tapé milimo ya nani ya nguya. Le kola tata mokili a dit mokokisi akobo tapé milimo ya nini ya kokokisa. Siko milimo wana tango ya kola tata banzoto ya musuni. Banzoto wana ikozala pe créateur. Omoni pambate molimo elati nzoto wana. Iza molimo ya ya kokela le ko iza molimo ya kokela tango pe molimo wana ekolata nzoto na kata mokili o ya ye aza sikona ba matière po ete ba ange ba salaki ba matière mabele tozo moni iza ba matière oyo ba ange ba kelaki ba matière wana nde yango mute salaka ba ntete nyonso zori komona pe ba matière wana yango mute salaki nzoto o ye ange wana to molimo wana alati siko tango ekokomete na ngonga oyo nzoto ya mutu yoko le bota makamuke ezoko la timu takomi mukolo akomi na bwanya akoki sisiko bilema nyoso ya nzoto esengeli so molimo salani e bana sio ko sala ba evre o tata mokeli atindela ki yango pamba te evre molimo ezali kokela ndenge tata na epa zali nani mokeli nde yango yoko sala ke na tango mindele ya mbobaya na Afrique ba iko kuta tango ba yaki ba iko kuta Afrique deja ba izini zalaki Afrique deja ba yebi kozwa faire ko couler yango e komi meto omoni ba koko na biso si ba yebaki siko formule wana oyo ba koko na biso za sala ba zui faire ba couler komi e komi siko e bende na banjite mindele ba ko lakisa bango te mindele nde ba ko kuta ba koko na biso ba sala makonga ba sala ba mbeli ba sala ba biloko wana ndingolo ba ke molimo mosantu e mibandela deja yambo mundela sala nini aya nde mundele nde ya ko kuta biso ndenge wana na tango mundele baye baye kokuta ba royaume na biso ezalaki organisé ngolo bake na eteni ya bokonzi molimo mosantu eyebaki ndenge tata mokili akambelaka na mokili ya molimo alati nzoto ya musuni oyo azalaki roi azokende kodirige ba royaume na eteni ya social bato na bato bazalaki na misala na baloka kosala ndenge kaka milimo mpe esalaka po ete milimo esalaka banyama ezalaki milimo mosusu mais même quand milimo o esalaki ntete milimo mosusu soto kepi na milimo o esalaki mai milimo mosusu soto kepi na milimo o esalaki mopepe milimo mosusu donc milimo na milimo eza na domaine nango o yango esalaki bokolobake mai eza na nzoto oui mai ezalaka na nzoto pamba te sika yo zali pono ye bake mai ezalaka na nzoto uzui mai otengo na moto otokisi mai wana tango otokisi mai wana efe ya kotoka na kati ya mai okoya ko remarquer milinge zo sala nini ezo mata donc ko mata o milinge zo mata molimo nde yango wana oye kotikala ezali ebembi donc musuni ya mai siko molimo ya mai nde yango ekei musuni nango esali nini etikali soko fanisi mai wana de a 3 jours o remarquer mai wana epoli otala omoni biloko na kati ya mai wana esali nini ebotami donc kopola ya mai donc ekokanika na yo mutu soki molimo ekebimi nzoto ya musuni mpe kosala nini ekopola. Donc tango ba ange ba kokela ba kela ki misuni. Ba ngomo konde ba kopesa vie bon moyi na kata misuni ba ba sala nini? Ba kela ki. Nde yango mwe ba koko na biso ba yeba kete soka zui mbwa. Oyo azali moko ya nyama na kata zamba akoki pe ko yane pene ya mutu. A edike pa mbate na kata mbwa esprit ba sala nini? Eza na kati. Omoni a edike tango azo ko edike musuni oyo na directement na esprit ezo zwa lolenge oyo ba sala kopesa. Donc ba koko ba miyebira ki muli santu yambo mundela salani aya awa nde yango esala ke tango mundele ba ye esengeli ba yindo boka koyeba boye tango mundele ba ye awa tango ba bandi ko transférer ba koko na biso ko teka ba koko na biso ko kenda ba kufuna na Amerika boka nisate bazwaka ba yindo oyo bazalaki ba goyigoyi te bazwaka ba yindo ba goyigoyi te bazwaka ba ye oyo bazalaki ko sala misala bazalaki makasi pamba te mundela ye ba ike dokola moyindo azali représentant ya nzambe donc ba peuple oyo bazali directement ba nzambe soki tozui ba peuple oyo ko tokangi ba ona buhumbu
soit au Kenya Bango directement par contre la misala na Bango pour n'a pas embatté moto à Bota maka déjà créateur pas embatté molimo et lati et d'ailleurs molimo anine il y a Boussali des yango sala qui était bas ou bas coco biso bas qui n'est pas en Amérique bas ici ni au sala qui n'a pas royaume des bas soit bas ici bas ici ni on a bas mémia ou wat na Amérique sur na lobby bas mémia na Amérique ngol bas nini bah il basait comme ça en quatre bas ici des bas on basait beaucoup moudi tant on basait beaucoup bas mémia on a été États-Unis tant on basait comme États-Unis kuna des bas bandits sur au kinko sala misa koke la kuna na quatre États-Unis bas on a bas européen de Christophe Colomb tant on basait kuna nda mémia bas peuple bas européen musulu bas kuna bas arabe bas il découvre Afrique tant bas découvre Afrique bas il basali et on est sur basala qui pour en bas zoabi sur na bohum tant bas kangi biso na bohumbu bas bani kozo bas koko na biso bas kumi kumi bas on wabi en Amérique. Tant que vous avez installé, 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 économie et Amérique, ça y est, et Mati. Vous avez installé une relation. Vous avez relation na bango na ba européen. Tant que vous avez installé une relation avec européen, vous avez tombé, vous avez dit, c'est comme ça, vous avez trafic, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous les États-Unis biso moto zo asiko yo mabele wana ya Afrique e koma ya biso nde sika bakotaka na conférence de Berlin pona kokabola siko yo Afrique moni donc molimo mosantu e misale la ki yango ni mute sala keke bayindo basala ni bakela moni yango sala ka bayindo bakela me kati ya lelo oyo pona kolobete molimo mosantu ba pasteur ba komi na ngo e komi moto e komi bantete e komi mai et comme il boye, il a kaka ignorance, pe bon ezali, tellement bazali, ba formé, ba ngo pa ya ba mindele, nde mindele ba lakisi bango bongo. Mundela kolinga te kolakisa moyindo vérité. Soki fumuki mbango, asalaka ba miracle fumuki mbango ezaka symbole moko ya makasi. Pamba te na eleko wana munde moyindo ayebaki ke musali ya Nzambe, ezaka ka Yesu. Yesu asalaka ba miracle, Yesu asalaka boye. Nde tango oyo tata mokeli atinde biso fumukimbangu azalaki na nguya ya kobenda siko bayindo baya pene na ye. Nde tina fumukimbangu asalaka ba miracle toyoka ke oyo toyebike alamusaki bibembe asekwisaki bi miracle o fumukimbangu asalaki esalaka nini awa na Congo Belge erwana na Leopold II hôpital ya mama yemu bato maladi babima bakinako bakena nkamu pona kuluka lobiko toke erwana kutu centre handicapé za lagité wana fumukima ngosa la miracle ba hôpital ekangami soy bo toke ina ona 30 tutuni bo mona ke na ne wana doki ba tre salaka na vigi ya kokende kozonga kamba kokende kozonga ni mbaza ngungu po ete izo mema ba maladi po bakinika kana nini me awa ba pasteur ba okende kosala ba miracle kuna kombo ya koloba molimo mosantu ndoka ndi soy pasteur ba lakisi na tv a telemisi koka mine ile ko ba passer ba hotel mina bakoka santé handicapé zali elo ni zani pasteur wana tika hotel mina bakoka ki kana santé handicapé ababi mi sabakoka nyoso bazali kuna atele mi sabango omoni pona ko lakisa ke o ba passer ba osale za manji e kokani kaka ndenge moko na batoyo bazalaka abimi na balabala alobi na boya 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 na osale abino miracle azui gilet abuki buki buki atena muno apo ngonga mobe abimi si boye ba gilet ko nyoso sala manani ya boya mubimba au PCS 5 ça a sali spectacle wana au PCS 5 ça a sali spectacle wana est-ce que mutu wana akoki kozala teke akindi ko azwa babayi azwa gilette moko buku ebi maka gilette bele akoma ne fournisseur ya ba gilette atana na depot moko akoma na mbongo koleka ku 500 francs na osalani azozwa donc batu wana nyoso babunga bakinda wapi ni bango ko tibakoma ko baba Saint Esprit na kata ba eglise omoni njoka ba miracle of mukimanga zalaki ya kozwa ndika ko pola ko bongo lango ko mandika poto ezaki message ya ko lexa ke tango moyinda ko miyeba nde akosala mayiko kamusa nini mokili siko ngonga nde koki ya mbiso bangunda toye pona ko pesa siko boye bi wana of mukimanga we tango moyinda ko miyeba omoni nde yango boye bi yango pesa linini e Yesu ko pona moyinda sala nini ayeba pona akota siko na boyoka nyama longa na tata mokili na ntela ya mfumuki mbangu parce que passage obligé ya moyindo nyoso ezaka kanani fumuki mbangu na ntela ya mfumuki mbangu ne fumuki mbangu sikolo kola abikisaki bayindo kolakisete bilembo wane zalaki nde akoya siko kosalani kolakisa siko bayindo ndeni bayindo bakoyi kozwa maladi ndakisa ona lobaki mutaziki ozwi misisa ya mbila ebikisi mutu muni fumuki mbangu sikoyepona kolobake
biye oyo biso to kelaki nde yango mutu boko bongola yango pona kola ki sa siko muli mo santu katina katina bino doki nde yango wana doki ba miracle oyo zo sala makukende boko songa bo ba langai ba oyo nyoso bazolo bana eza moli mo santu te moli mo santu ezali moli mo ya kokela nde yango nde ifale ya awa na kati ya Congo moni nde kondombele doki na mukuse nde yango wana molimo santu ezali molimo ya kokela de singeli bayindo bakela nde ngonga ze siko ebani kobele mapona bayindo basala nini bakela nde yango moni verite siko eye pona elongola lokuta oyo loposo pemba sala nini akotisa po ete siko ezwa place na yango na tine te bayindo bakwa kokela matondo mingi matondo ngunza tomoni penza ke lelo eza moi chaud donc bande ko balandi ba esprit ala ya moi kokita boyebi ze boyebi ezalate uze koyoka yango sika en tout cas moi mai ezala mpene ntango uze koyoka uze komela moi mai po ezwa moi esika kasi ngunza différemment ya definition ya Saint-Esprit yebande ko bapesa bino bo symboliser Saint-Esprit lokola bokashwe ko inspiré bato bakela po la kisamake bazana Saint-Esprit mais christianisme atangisi bato Saint-Esprit lokola élément ya prévention c'est-à-dire moto ya linga bala mwasi na ye fo bele la Saint-Esprit e kambaye kwa ko ya na mwasi ya mapete moto ya linga bima na tongo fo sambela bele la Saint-Esprit po tomate na ye mbuma ete kama po mapa na ye soko nguba ete kama yango raison pour laquelle lelo atana bataxi biso ko kenda nzela ya zando futika bato batea na soyezu ona elongi po bato baze ko luka Saint-Esprit na bayo deja bakeyi na mental wana na bayo deja bakeyi na likanisho wana ya koyeba Saint-Esprit aze force oyo motolinga kenda kope sope moyiba linga kenda ko yiba beleli Saint-Esprit ya ko yiba bien samba kangae siko tolo ba Saint-Esprit na kokela omonite ke kokela eza matière mosusu Saint-Esprit peza matière mosusu po biso to koliki ya bato bazokela na pa ba loposo pembe baza ba okultiste ndenge ba ndeko ba mese nikoloba bongo Saint-Esprit esali pa ba okultiste po bakela en tout cas moi bo pole moi moke kote wa matondo mingi ndombele eza na oka clair parce que moni mindele babengi nzambe omniscient omnipotent ta babi omniscient komba science na kati sani ezali ce que tata mokeli moko azali maître yani ya science ya kokela moni donc tango tokumisa ka tata mokeli tulubake tata mokeli nzambe wakeli likolo na se soki likolo ngwe za lakati soki sangwe za lakati moi to benga epi tata mokeli ezate de lelo soki tozana ntete nyama bikela munyoso oyo ndezo la isa bokasi lokumu ya nani ya nzambe pambate akelaki siko tangu nzambe akeli yo siko moto ye siko atinda kio pona ni otala kabilo ko yakelaki te atinda kio pe yo posala nini okela moni donc na kata kokela nde sika bo nzambe ya mutu ezali kokela ezaka kate kosala eloko oyo parce que muta ko sala ndeti telephone afali telephone ebimie bele mais pona azwa ayeba nombre ba telephone izo tekama pona bayeba neni ba kufuta pe muto asali yango il faut mutu musutu aya le susu asala ni te nga na ebisi wo kosala ni ko economiser siko yo ba mbongo yeso sala ni ezo kota e créer pe eloko musutu donc misala na mukuse misala oyo bato bakosala nde yango ezali molimo ya Saint-Esprit kati ya bato na mutu oyo azali ke ake koteka na moki oyo eteka mate abeleli molimo moko eya kosunga omoni bandeko na ngai likambo oyo tolobelaki yango ntango tolobelaki likambo ya kuya ya mutu na mokili mpe kozonga na mutu na mokili ya molimo tolobelaki likambo oyo ke milimo oyo eyaka yango kaka nde mutu esala nini ezongaka ntango yo okei koteka eke biloko na yo ezoteka te c'est normal obelela bakoko na yo
ah bakoko neninga na yaki koluka meti lelo koluke sa nini na zo swati ne bakoko ne eteni na bango bakoyesko sa nini osunga pamba te omoni nde tozo bota ma lineage ezali hein lineage ezali touti ko leka na 2000 soki to bosani te na 2012 inserté le 21 juin éclipse solaire salani et salamaki o ezalaki nouveau ya ba naissance ya ba esprit ba génie o ba kimisaka bana ba bana bazonga ba kota kota na bakata bandaku mais mundela ye ba ki eloko nini salamaki donc mili monenge tozo kende ko bota ndenge to botaka ne pe mili mosalani et c'est mitipi yaka donc ezana ba na ba ne o tata mokeli a se mitika ka mili mo o ekoya ko sala sous vent nouvelle de mon pepe ya sike pa ya batu moni lelo e pa ya ba yindo bazo fifre pe loko wana ba yindo ni lelo ba o fifre mon pepe sika on ezana batu moko bazalaki te lelo ba nguza mo basalini ba bimi ba komi ko lo basanga lobi ko banani ya ba yindo o eza mon pepe sika o ye busa banani busa ba yindo pona ko bongola ba yindo pona lobi donc ça dit Saint Esprit sikoyo et bani ko ya ko sala ba révélation na yango et pas ba yindo po et ba yindo ba kota sikona musala ba changer monde na ba donc bande ko o ba kina ko belela avant kende ko sa kende assembly ko lo sambo ezali sungi o ko senga na ba koko o ko senga na ba ye o ba sala musala wana toujours akanda ki sandeti ozo kende di kote ka to ko sala appareil de o fo belela molimo esala ki et on est sous la côté de la solution au nom de l'Ukraine salani n'a soit yango n'est yango le sambo kati na moutou moni mais n'a pas passé au bac et n'a mis tout comme batambo la nami tout comme au bel et la tongo pourquoi au thé bossala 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 bouté yango te saint esprit et on te saint esprit one is a escroquerie le tia lobina bo mona na souka sans frais kitawana tata moi ça zobela matondo matondo ngunza one is a escroquerie. Tolinga kito kenda na lundumantweki senje pindi na manaka eleki bino botalisa ki biso mosuni baeba kenda etambusi makanisi ya bato sono lobi mosuni baeba kenda stadi tolobela ki etelo bino bolobi baeba zako kenda na etelo bazako sala eloko te po molimo mosantu ezate mais na bande ko bakomeli biso balobi bino bozo développer mingi eza physique boza mingi ba monde bozo defini ba biloko eze ya monde bango baze ko lobela biloko spirituel okoki jamais oloba moto azalaki na physique akoma molimo mosantu ndenge nini mbuta Lumumba un politicien croyance religieuse na ye oyebite azalaki na obedience nini boyebite akokoma Saint-Esprit ndengeni Moïse Kabila y parotre musulman buzu sangisa makambo ya mokili na ya molimo politique eza organisation ya mosuni pe maye ya mosuni mais molimo mosantu eza administration ya nzambe to be tata mokili buzu balisa ngopona nini matondo mingi tatandombele na maloba na banza soki biso toyeko tuta penza na eteni wana po ete tomoni mwa mingi makanisa bandeko na biso bayindo eza kokangama mingi na bitelo to na biyamba ya bapaya po ezokanga mpenza makanisa na biso eza na eloko moko tokoloba boye eza nango eloko tomonaka me totiaka ngo totiaka ngo mpe na kate osukoli bilamba mai oyo osukolaki bilamba bwaki na mabele ekoti na mabele oza na posa kosala zongo ike osali zongo ike ekoti na mabele mai pe enoki ya mvula ekoti na mabele kasi mokolo toza na posa ya komela mai tokende kolanda mai na source ekozala ya kitoko pe ekosepelisa motema tokobandi na eteni wana na banza kaka mai oyo tosopaki kaka mai oyo eutaki na oyo ezaki zongo na biso oyo ekotaki na mabele lokola ekotaki na mabele donc ekeko bakesi korecycle yango baswani yango bapetoli yango kolandela badegre oyo yango ya kokitela nde yango ekozongela so biso na nzela ya basource ezabe ndenge moko na bomoi ya bato lelo tolobi lokola
mutakolo baki ya mutalo mumba zaki wa zalaki soki asambelaka na biyamba nini bakoko na biso baki bandoki baki ata misala mabe kasi tango bakoti na mabele tukiko kozo sonse na mabele elali bambula elali bambula elali bambula na mabele wana milimo na bango epai ezongi ezongi pe tata pe utaki bugati milimo wana ke pa tata wana yangwezi yangweza elatika ka bosoto ezaki naona mukila musuni nde yango pe suko ekosaki kozongla subiso te milimo wana ekozala recycler po ezongla na forme mususu kuya bolamu lokola mundela yebi mayewana akikupesa yango moyindo facile boite fwa bombe la yo a diaboliser biteni ona nyoso ete bakoko na yo bebelekela kiyo liyo yambo bazamba zaki bandoki bolinga bango te donc pe kangi makanisa nzoti lelo muta lumumba asala kina eteni ya politique na ebite ezana eloko moko esalama na mukili oyo oyo elekana na tambo kelite soki ezalaka babi nyonso oyo tokozala na yango mposo oyo nyonso ezalaka ete pa tata mokili deux baquets donc politicien liboso ya tata mo mokili pour la carte ngunza to le ba moko awabi tata mokili azali omniscient omnipotent omniprésent ce qu'on a omnipotence na ye ya ngota zo yaso yangela mokili ya ngota zo kamba ete ngonga oyo moye sengeli ebunga molili ekota lobi na bongo mbule noka bongo na bongo kasi luka zo yangela mokonza leki aleki bo konze ba kontinyoso kasi c'était na politique ndi wana yango seli tete na bile ko pe ya biso nete na biso lokola pasi ezalaki ne teni ya politique oyo batu ba itenenge ni esengela ito tambusama kasi sengela milimo ya politique ya na mukila muso so ekuya ndenge ni te ba ko sabiso te ke yote mutu mwa bota ma super mutu mwa bota ma na eloko mo eza non prouvé na kati ya boyebi ya imota mokili pole tobi na omniscient na ye tuzomona nini tumuna science connaissance lolenge zomona ya do boyebi boyevani na kati wana siko ya lobiabi na pesa na ba principe nete tatana mama esengeli ba kuta ba sala nzoto ya mosuni bo molimo yiti na mokili mbe seni elata mosuni wana biso esesoni te molimo moko boye eye elati eye kote nzoto ya mwana mwasi nde ese développer la carte ya nzoto pe bimi mutu pe mutu wana apesi pe lolenge ya sex nay pe kutu ya robia ya okamwa mona mobali susu ce que na ma connaissance au to ke kutanga na ba kelasi to tanga ma ya ba chromosome tanga ma chromosome na defle para x na defle y c'est que mona mwasi ay ne pesa mutu sex ya mobali tout le bagueté Joseph a dit tata biologiquement nani ya Yesu mais mulimo o e lataki nde Yesu za mulimo mo santu ponete na bango e ya kokango la bango tout compte biso buta lumumba tata na mwana e basali nzoto ya mosuni mais mulimo oyo e vandisi politique na degré lolenge na biso ba indo sengele ya kasi ba poni mosuni wana o basala kana nde ba kote se mulimo na kati nde yango yaki yo mona kiyeleko compliqué ba mindele zo comprendre te muto na degré ni nazaleli pour subito to mandu luka to te ba muto lumumba classe ni malonga tangaki kwa sala politique ezaki oui ke ya ko banque sa mundi et na niveau wana tie ko luka ko boyer bo mena ba na lo lengi wana ti lo ba bi ba ndambu ni anzo tukute ba zo bomba ni ba tiwar na bango na likani sini donc ingo ba ke molimo mo santu ezali oyo ezo kwa kasani koya ko segonde bino na tango bozali na kokoso na kabu na lika mosongo ezali oyo to mona ke win église bazo sa soki faya soki faya ne molimo mosantu e après faya e après les lots tous exemple moi ezano facile bato bato mama kolongulu bazo ni tanyaza ba sende bazo soka nzamba mona a mona rabato wana te c'est mon niveau toi là parce que pour aller au club bango remède ou égosse n'est la peau basse la malade morsane que faut faire ça bango et l'eau égosse n'est égosse battre bon ma colonne si quoi yo baby que namusuni morsane musulmane tata morsane musulmane mais
Un professeur d'université. Alors, tant que ça va te bacola, mais alors, tu as le monde qui est pressé, tu as le monde qui est nani, qui est scroll, qui est nani, qui est bon, qui est nani, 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 Bolongoli, c'est quoi? Bouté la tête, oui. Ah, tu sais là qui bat tout oui. Gombe, voilà, tu Nini, 19h, kota nanda. Fimbu, tongo midi, pourquoi? Bon, moni, papa, si on a été, yo, moni, ni garani, à quel son bon rapport là. C'est quoi? Bat tout bas, il fait un bazar, il n'a pas de moni. Bat un mini, moi, bah, moi, yo, moni, attends, la baquette, c'est au bassin. Nini, poigne, pour le couper, ça a toujours valeur. La baïa, bah, on va s'en. Lelo dans le barango chaque fois nani nani François nani bah Sarkozy bah Hollande a tant qu'à ce pouvoir et là on sait que ça ni à qui na tombe y a De Gaulle à qui coco qu'on plaide bah n'engagez pas au Cambodge France n'engagez au Cambodge malam parce que ceux qui à ce cas au temps où sa France n'a n'engagé Singeli ce moli moi ils ont quoi ils ont tindi kaiwana c'est moli moi sans doute pour ce que ça qui mène à bas ça ni basa na kati na kati amboka wana mebiso awa na lupango elandi baliete lupango elandi bazu mutu Thompson ya bi akuna nganza bazo sala po nini naza kompena mulimu musantu po nini boko komsa mulimu musantu lokola mutu kwa ko lekilo na ndako te mulimu musantu zali benediction tu dois comprendre que mulimu zali benediction. Il disait que les alités étaient éloqués au monde, c'est-à-dire qu'ils étaient mis à terre. Ils étaient éloqués, ok? Ils ont accompagné la milimo et bongi, la malame. Pour le coq, c'est le coq, pour ça, aux aînés. Il y a un mot de donc, tout ce qui est distrait, il y a un biso, il y a un luka, il y a un pasteur, il y a un loboko, il y a un pasteur, il y a un vité. Il y a un coq, il y a un lekel, il y a un libota. C'est même pas si il y a un. Même pas si il y a un kata libota. Tant que vous avez un molimo. Kasi bari ko ba memi sangwa na mukila molimo ko tel sanine sengeli pona libota wana esengeli baya ko mema libongisimo na kata libota wana ko ba libota ba ko mbola mona ndenge ni kasi fo mili wonde ya ko mema mbola mona ti ndi ngo mona ti boko bota bana moko boye ba ko salo lenge moko kaka boye pona ko mema ni ele ko moya ko ya malonga to sangi bolingo moni ni ti biso ba yindo ele ko na ba longa na biso makasi. Bah, on a besoin de pauvres, pour tout ça, tout le monde a besoin de la moi, je suis allé à la bowling, pour qu'il y ait une nuance sur la toujours environnement, mais l'esprit saint, il y a un vendre. Il y a un zinga zinga nangai. Pour les leçons de bi, na Congo, dans le journal, il y a un gonga autour de la. Combien de personnes vont maudire le Congo dans gonga? Eh, mboke ko bonga te. Eh, pas si penza. Tala mu konza mboko yo hein le lokutu bo to bakutu nezi dona pasi mu esa ke biso ba oyo to botami lobi awa to demona su betize oyo bakoko na biso o ba nyoka melaki hein o ba bundelaki le 4 janvier le losu ba bandeli yango lisusu hein na santa su nini santa ka su ya juin lisusu hein ba opposer ba ke na poto ndikoluka besfui étranger on lisusu nini ya su ko envahir su biso. Nous avons Batiki, Molimo Fumugimba, na Mabela Congo, Batiki Molimo, Mutalimba Congo,
batiki milimo ya oya ya Moïse Kabila na Congo kuna ba lokana net ezana molimo moko te étrangère et ko ko porter bolam na kati ya peuple wa baza baza le lengi mona ite ezala kate et pe ko zala te yoko kuzwa ibaka samba nkulu aku usambi bakulu banzenze bali balobaka ngo sambela milimo na yo po bango ba yeli ba yini ba sakati na yo kasi na baba paya yango moni soki kaka tozaka ka lo lengi oya ko memela kaka makambo ngo ke ke milimo mo santo ezali Saint Jean, Saint François, Saint Nkingani Boy, tous ces lots. Politicien Malonga a reconnu Valéria Mutalumumba. A Komona, Mutalumumba perd la carte naïte, a consommé la politique à Malonga, la carte mabélé. Nabanza, on a voulu le bayangouana. Donc, Bakelès n'a pas de gros temps, n'a au gros bandano, a aussi cet dictionnaire, le bas français qui toko, n'est pas besoin pour ça, tout le monde s'en sort, tout le monde va accorder ce qui n'est ni ni. Pamba. La solution te. C'est ça que mini mon abisso au ekenda et zongi la bisso et la tabisso pour tout ça la au bamba sa kiamalonga. Qu'est-ce que tu rebelles la papaya? Tito n'a pas été de soi pour soi. Tout ça, bon, maton de mini. Maton de bande de cobalandi, trobaki si geoyo et zapenza mon monene, kasi boebi tango y soto messe Nicoloba. Tango ezeko sala biso moins de fois tando ezalaka ngonga pe misolo tozena makambo mingi ngunza bazena makambo mingi ndenge to meseni koloba soko bilili bize soko bangunza baze biso tolingaka penza koloba te kasi deja kuna bandeko ya roji bazako ko talaka biso miso ipanzi ya kolakisa eke tozali kobenda na penza na suka ya manaka kasi ngunza tokosuki sate soko tokotuna bino motuna oyo te loposo pembe bolimboli bango baze kokela baze na molimo mosanto awa biso na Afrique bosoto nyoso nyoso molimo mosanto azate malgré oyo komami na ba eglise bandeko baze kokanisa kokenda koluka eze yango te molimo mosanto kasi curieusement tomoni moto moindo nyoso za vitumi ya eloko moko Tobandina moindo azali awa moindo wana ya awa ya Afrique ya awa ya République démocratique ya Congo aze moto ya Milangwa aze moto ya Bondumba aza Dustre ndenge to meseni koloba atambola kana kotika makanisi na ina ndako donc pona ye soko la muki na tongo keko luka forcer nzoto aluka soko sa zoyi misolo akanisi komela Nenga zeko mela, akanisi, mwasi ya inge la pene na ye. Tomo libumuto mukongo ya mwasi, pwe kole kakaka pene na ye. Soko ekomi, akia sali bondumba, soka silisi, atali teatre, wene sabina kinabar. Fleo wana, yango peze na moindo yo, azane siko bino bolobi baze na Saint Esprit. Atabandeko baze kolanda biso na eteni ya mikili ya poto bako kakola te kuna baze baninga ya teatre baze ba fanatiki ya milangwa baze ba fanatiki ya kolata bondumba poni ni te prier sans cesse sikoyo soko tozongi na motuna nini ze ko sala na moindo aze sika Saint Esprit zangi na moindo aze ko vivre kuna na mikili ya poto sika Saint Esprit na bangwazali Memo indo wana za lakaka victime, yali kambo moko, to ya makambo kaka ya mabe, ezingelie, ezala awa esika molimo mosantu ezangi, elanda ete kuna, esika ya zwami, esika swa dizang molimo mosantu, ezala kape evaka. Matondo mingi ndeko ndombele, mutuna na binu ezali malamu, yano nangu ezali kaka boye. Omoni, tango loposo pembe bayaki awa, na 1482 ezana eloko moko basalaka tango baye tango baluki ko kotisa religion christianisme na mabele na biso eko salake roi azalaki mingi mwa ko resiste ko yamba sango wana bazwaki 3000 jeunes congolais bake na bango na Europe tango bakomi na bango kuna ndesika oyo bake na ko kotisa bango na ba vie oyo zoloba wana milangwa bapesi bango basi
nzoka nde na ezaleli ya bakoko na biso ndenge bakoko na biso bayebelaki bomoi na bango social na bango okozwa mwasi tanguka kokomi na age ya kobala soko bale sili ndo kozwa nekwa to mwasi otie na ndako me tangu bakei na bango kuna na mboka malili bapesi bango basi pe ifota la mwasi nini bapesaki pwete lelo batu mingi baye bakateke soko kei ozwi mwasi mwasi wana ozwi soki na kata libota na ye eke azana bilakeli ya mabe o balaka ipa ya mwasi na tangu bozwi bobimi na ye bilakeli wana pezwi tangu mindele bakei na bandeko na biso bayindo kuna kokoma o bango bakomi kuna bapesi bango basi na bango kuna siko basi wana bazalaki na bilakeli nini omoni ndio siko kobima oyo bandeko na biso wana ba jeune wana ba bimaki na basu wana tango bakozonga awa ba memi milimu wana awa na kata mabele ya baindo ndio sika milimu wana ko banda 1491 tilelo ndenge tozali kobotama ndenge pe milimu wana ezali kobotama siko tango tokomi na eleko ya mfumu kimbangu lokona mfumu kimbangu alakaka bilaka na ye mingi pende pa ya bilenge mindele bakotaki kaka na memi politiko basalaka tangu auto kenda kikuna de ba wenzo ko landela ba gene parce que ba ibike milimo wana ya ko sala révolution e ko ya kat na ba gene tikete to kotisi la bango siko kindumba de sika ba film pornographique kota to kotisa ba parce que nga na mona film pornographique na e na age ni na age ya 14 ans na kat école wana na otanga na école mona ipen na ibi kutu makambu kutu ya basi te na ke na kat école wana fandi na sutuka e mo na tala bo film pornographie donc mukolonga na tala ka film wana kozonga na zoni na ndako makansi na ngai komini na film wana wana na age nini 14 baba ndi ko bundisa mulimo na yo nde salike eloko wana etambola mingi ti yango lelo memi ba yindo ba jeune mingi na kindumba na milangwa na bimela mela bikota kota omoni nde lelo sikoyo tangu sango ya réveillé ye mundela ebeke ezana batu mobimba bakoya pona kulamusa concert ya bayindo meto mema bayindo ba jeune nango to mema bona distraction a partir distraction wana tangu réveillé koya bango bakoti na distraction comment expliquez vous ofandi bo ofanda o mwake moyindo akati si suki ondire rasta moko boya to ya musicien moko ya Amérique taibas donc ngolo bake coupé kititi na se donc aoke neka ye moko akomi koloba loba ko rapper ndenge ba rapaka so mutan so ebise to landa fumuki manga osalani alongwa makamba fumuki ma ngala ke na ngai jenda omoni do ba memi ba gene na distraction kaka le memi ba gene wan si tu bandeko ba na poto kuna soki bokei na poto oke otala ba gene ya mindele soki komi ngonga ya musala bango nyoso ba tala na ba carte bango nyoso ba ke komuka donc pono mona gene ya mundele na ba lobo muna o mira koka omoni lobo muna o mira koka me to tambola siko e bisika ba afrike bazali okuta whisky do masanga kaka oye ko bebisa morale na ba omo mba yamba message zati omoni ndeko ndombele film oyo ya kontakite e film ya kontakite e bike e bima awa na afrique na congo e ya na congo awa ko bana 1986 Njoka film yana soko landi film akontankite otali yango pina malamu ekopesa o revolution moko parce que ozomuna mindele ndi bazokanga bakoko biso bazoko tsa baona na bato bazoke na baona esika bazo tia bango meme nyama ko fanda fe place wana tin inerita oya kufi na nzela bazuye bake babwa ki na kata océan bazomuna ba rekene bazolia musunya mutu bazoseka film yana ekoti a depuis 86 Banda 86 ti lelo to komi 2016 30 ans e koki ko lamsa concert sa bayindo ti. Mais peut-être to tala yango biso to tala ni bato beta kontankite. Mais jeune moko te sika zali akoko mona kite di ngonge koki foto la muka pazi mindele tani basala bakoko na biso. Omoni, mais peut-être ta ya révolution eso kota mais ba jeune ba ke mingi na nini na distraction. Mundele mutazo mi mabiso. Yango moni fumuki manga atindi biso ba ngunza bilenge. Pona nini pona to kokana na ba jeune nango bango ba melaka kuna biso to lo baso sanga lobika ba indo nde siko ba bote sika bozali na banda ku bomona ah me ba jeune ba lo ba sangwa malambo ya lobika ba indo bongo bino boke umena na masanga neni nde ikubongo la siko yo mabele ya afrika en tout cas nde kona ndombe le tumbe zali makasi kasi na zo lo ba mingi na lo ba mingi pa ba indo boy ozali chrétien ozali musulman mais noir ifika wani ze ifika na yote chrétien musulman
y a noir y a chrétien musulman à la caté comme peut noir chrétien à la caté au moni mais il s'engage quoi babouille christianisme n'a bien pas besoin d'apoto botala miki apoto n'engezali christianisme est couna apoto ils ok là ils ont ça là makamuni c'est ça qui toko bantela bopeto nyon c'est ça qui toko les mêmes christianisme tant qu'on est en Afrique Afrique est commis tiers monde bisika ya pasi bandeko tozola o bozola ndabiso tokende zwakaka likanisi oyo okena Gabon okomi na Gabon olembu mamoko ya Gabon ya manga to eloko boyembu mani za kitoko oye tango olembu mani owite mukokoli ona kene kolona ngona mboka na ngai oye na mukokoli ona mboka na yo tango ye oloni mukokoli tango oloni mukokoli na ilobi kune bimintete ntete wana ebandi kokola na kokola ntete wana olie ekene kobota mbuma oyo olia kikuna tango ekoli ezokubota te ofandi une année deux ans trois ans imtetwa ne bota rate na bandi osala nini okata yango okata yango comment expliquez vous christianisme na poto ezokela poto kuneza kimia mais le même christianisme tango ye na Afrique awe salini ekomisi ba gene bilangwa ekomisi ba gene ba ndumba bazola ta mukola ola ta kilote alongo nango esika ya zali akena ope musika azotuvango normal. Après, c'est politique, c'est pas sur la vision de thé. C'est pas sur la vision de la distraction. Thé. Ici, tout est l'émi. Ici, tout est l'émi. Matondo mingi. Matondo bandeko balandi. Makambo ya malamo. Et ou me la kapenza te. Bon, mon il est l'autre. Nga kito za la penza. Yako kita. To son bitini ya moi makanisi. Biso nangunza. Ponini tena seje. Pona koluka ko fongola. Boyebi ya bato. Bisika bino bofandi mingi bandeko na biso ya mikili ya poto bomona ka bandeko baze kuna lolenge kanyi baze ko sauvegarder ba culture na bango ba restaurant na bango elandi bango bandeko barabe mingi baze kuna ba restaurant na bango elandi bango kolata nyoso nyoso culture ba école na bango meme elandi bango kuna po ba sauvegarder kozala na bango tomoni bandeko na biso ba asiatique lolenge moko memo baze ko vivre na Europe eze na bekol na bango pona ko garder culture na bango kaka yo moindo soit oze na islam soit oze na bouddhisme soit oze na christianisme moindo yatina oyo nyoso yo moni na poto kaka obanda ko sokola na mwana na ona piscine na ba bikini yango eloko bino bokumbi na mabele ya felika. Bomoni christianisme lo bingunza lo lenge tongi mikili ya poto. Bomoni christianisme lo lenge e matisi rase na bango ba européen. Bino bokoti na beglise na bango. Boke ko bengana demo ya celibat. Boke ko bengana demo ya chômage. Bango bakeli misala. Pana bino eze ba demo. Pasi po théâtre landi bino na mikili ya poto mondela ebi ko sala quelque ndeko na biso baindo bosala ka palo poso pembe bino moko bolela ka batike la ka bino tangote polo poso pembe aze tata mokeli aza mosali koli anako mela na eze na weekend poisson de foulé bino consoeur bino milangwa bino bondumba yango pe boze kolela tango yo nyo kwami yo ngolo mi osali yo nyo soko kyo sala ozwe yu mwa 207 otinde la bandeko na yo ekuti pe kaka nezaleli yo yo ze nango kuna soko azwe mwota komi ko kenda ko sala ambiance na 207 fwa mela fwa langwa fwa change basi loko la motondenga ko bongo laka elamba emission yeze ya kolanda sans parti pris sans tendance. Ezeko lukabola mouya yo moto moindo. Tolongo na distraction politicienne. Eze na mokonti moko te soka zwe imboka o lelo lobi ya tongi bagratiel. Akokuta char de l'impérialisme, akokuta système, akokuta christianisme e salama pona kokunza moindo. Boyoki na monoko ya ngunza Saint-Esprit eze mili moya peto penea. Saint-Esprit, eze charabiate, eze monokoyo, même pas moto aze koloba yebika aze kofunde.
yo moko pasteur oyebi ko fondaka nga fona ya kisa yo oyebi ko fondaka kasi kasi tozonga bato totia makanisi na biso na kati na biso poto bimisa Afrique na passion na manaka ezeko ya tokolikia na ensemble na ngunza tokotsela bino kaka na lisungia bandeko baze kuna neteni ya diaspora boni boni ba eglise aloposo pembe kangama po bato bayakate yo moindo poka ka mondela boko pesa omokanda yango koti retraite ya 60 jours moto fois sambela 100 jours pozwa libala moto fois sambela 100 jours pozwa mosala vraiment njonga njinga na bino kuna na mikili ya poto bomona ka yango pe na loposo pembe moto ya kumbela bino christianisme point d'interrogation et lobi ngunza soko bomema kimbu mawana po ebota kimbu mamalamo tango bolia ki yango boyaki nangona likanti bolona ebota pembu makasi eboti te christianisme boti esclavagisme traite de noir bateka biso lokola nkoni bakata basi mabele biso mibali bakata biso kimobali totangi yango na ite kasi ba préférer ba série télévisée ba préférer ba film pornographique pour etinda biso na elwana elongola biso makanisi na révolution matondo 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 na ndenge bopesaki biso ngonga na mwa ngongo eze kopesa mela biso tokotika te kososolisa bino bandeko na biso ngunza bakokangela biso ekuke na bango te tango nyonso tokobeta na ntina ya kolamusa bino na pongi ngunza penza na minute moko bopesi numero ya contact po tokomi penza na suka matondo mingi mpona kozwa contact na ngunza manoka numero ezali 089 52 38 009 089 52 38 009 to bongo bokoti na Facebook bana nengwa midaki soki kaka bobeti nde bokozwa ngunza manoka melo komona nina bakisa muke ke bandeko na ngai oyo bozolanda biso boyeba bien ke eza na temps moko ezala temps ya grâce epai ya tata mokeli mais eza na temps moko ezali temps oyo tata mokeli aluka kosilisa désordre ntango biso tozoloba eza temps ya grâce ngonga ezali oyoki mpo nolanda mais eza na ngonga moko oyomona esuku biso na baitando te mais komona nde fimbu ya tata mokeli ekobeta mpo ete mokili ya bayindo esengeli kwa kobonga matondo matondo mpenza ezalaki moke oyo ngunza babakisi kasi eze ntina mpe eze monene na biso baito ze na bososoli soko bolandaki biso na lolenge elongo bani lelo kuna na bilili esimbamaki bwengo na banengwa kaka bango na bango kuna tomoni nengwa diankota mbumba po nini te nengwa kiangani mbumba mpe bongo na eteni ya reju final esimbamaki bongo tata kwaku mpe bongo tata luzadio po nini te ndeko na bango aze kolanda bango na nsima ndeko tenda na bango nde basalaki bolanda biso na lolenge elongo bani tokutai na bino na poso ezali koya mpo na manaka esusu matondo mingi moyindo aza na pasi yengo atakondima pasi nete yengo oyo pasi yengo moyindo aza na pasi yengo atakondima pasi nete yengo oyo pasi yengo Je te la